Ah, ah, oh, likambo nini, likambo nini oyo, likambo nini eh? Moto oyo akufi, toza kolela, azongi lisusu. Nani wana? Abula Ngando, toyebi te soki awuti wapi. Lobi ezalaki mokolo ya mitano. Asalaka na kompani oyo balobaka tekisafu, ça veut dire tekisa basafu. Abula Ngando azwi mbongo ya suka sanza, atangi mbongo, atangi mbongo, akamati mbongo na porte-monnaie, akamati porte-monnaie na sacoche wo. Akangi sacoche, alobi akolala na ndako te, avandaka na zone ya Kisasa na Kibati, alobi akende kolala epai na 15e bureau. Abula Ngando simba nzela na zandu, bino moko boyebi Abula Ngando ndenge aza kokende na demarche ya laissez passer priorité pressée. Ye wana Abula Ngando na zandu wo lokula bisa kitambo nanu ekomaki te. Abula Ngando alobi tika nasomba mua coca na nga namela. Abula Ngando abendani na kiosque, avandi, a commander coca eye, afungoli sacoche, abimisi porte-monnaie, afungoli porte-monnaie, akamati mbongo ya coca apesi, abandi kotanga mbongo. Tango Abula Ngando aza kotanga mbongo, tata moko ya moyibi azalaki wana aza kotala. Abula Ngando atangi mbongo, atangi mbongo, atangi mbongo, tata wana aza kotala. Abula Ngando akamati mbongo na porte-monnaie wo. Tata wana aza kutala. Abula Ngando akamati porte-monnaie na sacoche wo. Tata wana ya muyibi aza kutala. Abula Ngando akamati sacoche bisa kitambo eye. Oh. Bino moko boyebi na zanu ndenge embouteillage ezalaka, ba misusu baza kokita, ba misusu baza komata. Abula Ngando ake kowela bisi. Eh, eh. Tata wana ya moyibi alandi Abula Ngando na zileti. Kaka Abula Ngando aweli bisi, boni chance ya mabe, azwaki place ya kovanda te, kaka place ya kotelema. Bisi pe kaka njin njin njin. Wana tata wana asaleli Abula Ngando fenetre na sakosi. Akamati porte-monnaie Abula Ngando, akiti na porte ya liboso. Kaka aleki liboso ya bisi po akatisa Bokasa. Diru diru ya basoda eleki kaka elandi tata wana keba elandi ye lisusu erepase tata wana. Tango erepase tata wana, bato moto akufi, moto akufi. Ambulance pe puri puri puri, ambulance eye wo bakamati tata wana hôpital wo. Abula Ngando bisi pe démarrer kitambwe wo. Tango bakomi na tata wana na hôpital, docteur aye likambo nini? Likambo nini? O tata oyo bo simba ye, tala nini ezangi, mafuta luli, mafuta pilipili, mungwa, taye, pesa marto bire ale. Docteur abandi kalikili tekiniki, kalikili tekiniki. Ai Nzambe alobaki kaka tata wana ya moyibi akati molimo, banyataki ye na elongi repassage, akati molimo. Docteur abi te totala na bapoche na ye, ntango mosusu tokomona mikanda na ye, ale topesa formation na famille na ye. Batali na bapoche, bamoni porte-monnaie ya Abula Ngando epai ya tata wana. Babimisi porte-monnaie, bafungoli bombongo, lokota mbongo, balokoti mbongo, babimisi mikanda, batangi Abula Ngando avandaka na balabala Kibati. Oh, yo aide infirmier, kamata mikanda oyo, kende kuna epai ya mwasi na ye, kende koyebisa ye ke mobali na ye il est mouri. Ale aide infirmier aye kuna na kitambo epai ya Abula Ngando akendeki. Tango akiti kaka na bisi boye, demarche na ye kaka ya laisser passer priorité pressée. Ye wana Abula Ngando tango akomi kaka, bino moko boyebi ba 15e bureau ndenge bayambaka. Abula Ngando aza koya le 15e bureau, alandi ebeti ale ale chaise longue ebimi. Abula Ngando aleki avandi encore 15e bureau, azali na mwa nganda na ye, atekaka maboke masanga ebele. Abula Ngando aza koloba lisusu te, kaka commande sur commande. Mama na bana, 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 commande tuna facture. Mama na bana, facture combien? Oh, nyonso to olena oyo omeli. 500 zaire. Ah, mama na bana, pesa sakosi. Avandi kaka na kiti, bapesi ye sakosi, atali te. Afungoli sakosi, atali te. Akotisi loboko, atali te. Abandi na aller ti na retour, eloko te. Alobi e ntango mosusu porte-monnaie ekangami pembeni ya sakosi, tika naluka porte-monnaie. Aluki porte-monnaie, atala na nsima epavo batila ye fenêtre. Abula Ngando alembi, Abula Ngando kawon. Alors Abula Ngando alobi te, mama na bana, tala, bayibi nga mbongo. Apesi explicatoire epai ya mama na bana. Mama na bana mpe alobi: ah, lokola mpe bayibi, tosala boni? Mboka ekóma kaka ndenge wana, bakóma koyiba bongo, okosala bana na ndako bakosala boni? Ah, Abula Ngando 17 heures alali. Na ba 15 heures wana, na ndako epai ya Abula Ngando, aide infirmier akomi, aye kotu kokuta mwasi ya Abula Ngando, ça veut dire Abula Lusine, aza kotuta pondu. Omona wapi loboko ebunga monoko? Mama, loboko kata moteke ya ye. Ah, yo kwanga beta loseba ye eh, pilipili ye mutsambo ye. Aide infirmier bakomi. Citoyenne Abula Lusine, mobali na yo akufi. Mwasi akamwe: eh, tika koloba boye. Ah, bongo akufa, nani obokola bana oyo? Ah, eh, eh, citoyenne Abula Lusine, mobali na yo akufi. Eh, biso tozalaki na casino epai ya Vie Lacoste, toza kosala kaka ba zedeme zedeme, toyoka kaka nouvelle ye oyo Abula Ngando akufi, tobandi kolela, toke familial na butu, tolali na matanga. Kaka lelo na ntongo vers 10 heures, touti kozwa ebembe, tokomi na ebembe na lupangu. Ngai kutu en tête na mutu ya mbeto, lukula banyataki moyibi, bakangi ye bando. Ale nabimisi foto Abula Ngando, balobi tolongola bando te. Natali foto, natali bando, natali foto, natali bando. Ayeye, Abula Ngando tiki kwanga na nani? Bongo Mulumba na libanda, animatoire na bana quartier. Alors Mulumba aza kobeta nzembo na ye nga nalingaka na ntango matanga, aza kobeta kaka na ba 10 heures awa, nayoki mbunda ekatani. Oh, nga nalobi nzembo oyo ekatamaka pamba te, koma mbunda ekatana, eh? Ye moto abandaki koyemba e batata lukimadi luki, mbunda ekatana ndenge nini? Ngabi te, fo nakende kutala ndenge nini mbunda ekatani. Ntango naza koya mpo nakoma na porte, namona kaka bato, bato nyonso ya balabala baleki sansiniki, moto azongaki boye azali te, bango nyonso sansiniki. Ngai nalobi e quelle bonne chance! Noko ya Bulanga nde mpe ayokaki mwa mobulu wana, ye mpe alingaki abima, na stopper ye, nalobi zala wana. Tante, nièce, oncle Red ya Bulanga ndo mpe balingaki babima, bamonaki mobulu, na stopper bango, nalobi na bango lokola Bulanga ndo azali te en tête ya makambo nyonso, ngai buvanda nanu, nakende kotala soki likambo nini. Ntango nabimisi kaka 1 centilitre elongi mpo natalaka. Ezali nga Murumba, ozokima nini po? Mulumba jubaki singa. Ezaka Murumba, ozokima nini? Sima bateleke mosiri, likambo nini? Mais place nga nauti yo likambo nini? Okatelaki mbunda, okati kaka mbunda guru, okati mbunda. Mais yo, likambo nayeli yo, namona kaka bundakaka tozokolela. Te, nzembo na yo wana bande kolinga. Nzembo wana yo ngwende yango. Lukima te, nayokaki elembi lisusu. Balukaka, natalaka boye, ye yeko abimi na kati kaka mbunda na pe nakamtika mango kwanga. No, sikoyo ifo nakende kaka seka danga. Nazwaka mbongo nango eza nango wana, natia na cotisation. Taka mosusu aye wana lokola ngai apesi cotisation te, bino mulumba lokola. Tala, bon, yoka ngai. Bon, yo ozalaka na niongo na ye? Ngai nazalaka na niongo na ye te. Bon, koma azonga mpo na yo, koma? Omoniki aza moninga na ngai. Ngai mpe aza moninga na ngai, naboyi ye te. Ekoyela yo, koyela ngai. Te, eyela me biso, kasi na ndenge toza vivant, soki ekomi koyela biso, okomi double mort vivant. Bimo te. Yo, makambo ya niongo, soki oza na niongo na ye, futa wana, etali ngai te. Mais mbongo nango tie wapi? Mbongo wapi? Mbongo oyo yango otieki wapi? Mbongo, likambo nini ya mbongo oza kolobela? Oyo mbongo na yo, mbongo na yo. Bato nyonso bapesaki mbongo, baza koloba. Mama Filo, mama Filo na mama Julie ya Brazzaville bapesaki mbongo na bango ya cotisation. Bon. Eleki na passe simple. Wana nayebi yango. Papa Ngongo, Voilà. Papa Bokuma, Papa Tigre Bon. na Kantiati Bon. bapesaki mbongo na bango ya cotisation. Bon. Nakamati yango, eleki na verbe présent. Mais nayebi yango. Oyo ya yo Bon. opesaki lokola ozali amitié, ozali mon cœur, mon pire, mon bras, mon